Welcome to Lingala Institute, Lesson 18. Lesson 18 is about simple past. We'll be using three verbs. The first one, the verb to be in the past, na zalaki, o zalaki, a zalaki, to zalaki, bo zalaki, ba zalaki. I repeat, nazalaki, ozalaki, azalaki, tozalaki, bozalaki, bazalaki. The next one is the verb to go, kokende. Past tense, na kendeki, okendeki, akendeki, tokendeki, bokendeki, bakendeki. I repeat, nakendeki, okendeki, akendeki, tokendeki, bokendeki, bakendeki. The next one is the verb to eat, kolia, naliaki, oliaki, aliaki, toliaki, boliaki, baliaki. I repeat, naliaki, oliaki, aliaki, toliaki, boliaki, baliaki. A few vocabularies for you. Liki, liki, maki, maki, makala, makala, makelele, makelele. Example, makelele ezalaki mingi. Makelele ezalaki mingi. Thank you so much. If you like this lesson, please subscribe.